Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote bandeko balandio eza bongo journaliste na bino mama joli na kombo ya Mashosho na mikono ya biso ya Chico Production na mikono ya biso ya Sauve nos familles. Na Sauve nos familles ndenge tomesana kotambusa mikono ya biso kolarsa bino ndenge batu ba soufri na mboka na biso Congo. Tolarsa bino ba realite bomona ndenge souffrance za na mboka na biso Congo. Ah na kutana na mama na biso yaya na biso. Oh, tu vois une bosse dans la gueule, tu soignes non? Ah, mais quand on compte les histoires, histoire à finir. Maman beauté. Beauté maman. Ah, comment on a maman jolie, comment on a? Maman Petroni. Maman Petroni, ah, na couture, ah, aux awa. Azana anda, on a gagné bisiga na footelaka. Au footelaka, na mobile na yo na banana. Tiens, papa zate, papa kufa, na tigala na bana. Bana combien? Azana bana 8. Bana 8. Maman Petroni, papa kufa. Tu as un bon amour, tu as un papa Belaka, la belle malade, la belle à 9 mois, va pérer. Opération compliquée. Papa nous a été comique au côté là. Comique au Bela, ma colatelle, ma caté, à tambour la caté. La bundani n'a 9 mois, papa est koufa. Tant que papa koufi bakundi, n'a pas de bon, bah, c'est Pela qui était avant d'à côté de Zagina, papa va l'ongolinga kuna. Bah, les mingaï, ah, on est aussi na foutre la ganga moko. Merci maman Petroni. Obi que papa a koufa ba pira e ba pira kay madini. A pira ga erni appendicite. Nde malali wana yango e memaki ena liwa. Kapo ati wana bana wuti bana ma ajini na ajini. Ba koli musupa baza bana mike mwana ntuka nda zana 14. Ba wana bazana basala msani otiga ba. Basala raté ba débrouiller kakaka. Oh o mimi oyo na o mon ba vandine bazala bana na obie bazala ba koko na. O ba koko na ngai moko ya mwana mobali moko ya mwana mwasi. O mimi o ya mwana mwasi. Mama na za. Mama na yasa kumsana ndako. Bo papa ni. Papa na ye banda mwana bota mana mwana ka papa na bangote awanga na boya ne mwana. Nga moko na bundana kana ye. Awanga na ndeni. Awanga na aloba na nangai avala kulinga kezemi za ya yena mwana nanga apesa yetwa epreve. Bon, ba aza mizilima. Ba na mizilima ba bazala ka bo biso to benga ka ba pasteur, bango ba benga ka bango ba suki banani ba benga ka bango ba sambisa likambo ango ba kokango te. Bo ba mikolo wana baloba nanga kete mama awobota mwana na mutu, mema yo kende ko bundana ne kaka yo moko nzamba ko sunga yo. Banga te kende ne na yaga na mwana nanga abotami na boko lienga moko na futi mbonga maternité la yeti nga moko na sali na ndenge na debrouya ka mwa makala na kota kazamba soma mwa makala na zoya koteka na zolesa bango mwana wana kokise ina ne wimwa tata na bango abinga katepe amuna na kate mama papa bango sanki mwana ya mwasi toi épreuve épreuve ya nini na yebaka épreuve te épreuve bino moko boyebi ke mobali ya deklaraka zemi soki angai munga nga mutu akata kalikambo wana me ya boye pa munga nga na ukendi pa munga nga te apesa nga 3 epreve bango bali obike te mema lokolo ekoli makambo ya 3 epreve mobali pa zami zilima bizoto okota wakambo ito mema nde mwana na yonde na yaka na mwana na ngai. Merci mama bongo bebe wa vandia. Bebe wa vandia wa papa na bango azali papa na bango nde mwana na ngai aliboso. Papa na bango adebri yaka ndito zala kana enda kumoko. Merci mama. Mama olobi papa kufatika na bana witi. Papa banda kosala. Papa banda kosala teto zalaki na plateau de bateke. Nikuna banda kosala bilanga to banda kosala ba makala de yango to bokolola ki bana. Tangu papa yiko kufa nde na yiko bima koto na kishasa. Siko ne papa tigo na bana witi. Akufa papa kufa nini? A 2017. Tangu bana 2017. Bana 2017. Atiki ona bana wiki siko boko la bana ondeni. Yaya, na bunda na bango kaka na teka makala. Mukolo musupe to le, mukolo musupe soki na kokite to lali.
2 jours, 3 jours, tu zo lala kana bana bongo. Obi el boso azapi. Tozana yeka ka onanda kwa sala kati. Emi bali. Emi bali azi papa leki na bango na kitambo. Ba obatika di bazai papa papa leki. Donc, famille papa pe bazo a charge bana ndam. Yeah, bazo bana ndam. Bazo combien? Bazo ki 3, 5 ndena za na bango. Si vous faites un papa, vous avez une charge à 5. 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 Merci, maman. Vous avez une charge à 5. Vous avez une charge à 5. Je suis là. Mais à tiki na bana bana na tiki le moi ni monga moi si mon bala sentai awanga na pezimi donc elle a su maman su charge pour mon amakamuza na mboka na mso kongo donc charge au moins maman bi ateka ni makala abunda una pa bokola ka ba koko ne maman oteka makala za na fo comme des sacs na za na ndambu saki te na za na ndambu ndambu no somba kombe na somba kango 12500 Nous sommes à 12 500. 12 500 $. Bon, ouais. Maman, je suis à Nandaku. Je suis à Nandaku. Je suis à Chico Production. Je suis à Maman. Je suis à Nandaku. Je suis à Nandaku. Je suis à Nandaku. Je suis à Nandaku. Je suis Pendant que Balandi n'aime qu'on aime sa chico production, l'émission n'aime sa sauve nos familles, n'a bien un côté à Nandaku. Tout le monde a pendé à solo, bat de bois saline, baso souffrine, et n'a la sabine de la réalité. Et on a sé un côté à Nandaku. N'a côté Nandaku, y a maman, n'a pas maman, n'a ni maman Petroni. Maman Petroni, n'a moni ndaku na yo, n'a moni salon na yo, mais n'a moni kitite. Moni kitite, kite zaip. Kite zate, eponje zate, totandaka kaka wabasaki, totandima puta, eponje tobanda kolala na papa balobi tobwaka, tobwaka, banda wana nazo akuraji ya kusoma liso eponje mususute. Merci bande kubalandine mikona mpusa Chico Producer, funa so papa Chico, anakuti, nakoti nanda kwa mama, mama zola kusanga bisika ni achaka basani, ponga na mwoni nangido kabasani te, na mwoni kitite, na mwoni PTV te. Na mwini pe mesate. Siko mama la kusanga bisika ni achaka basani. Na mwini pe. Mama. Na kusanga na basani no achaka wapi. Wai ilo ka basani. Yungu wana na basani. Na achaka basani na basani. Na achaka basani na basani. Mwini wai kiti. Kiti zate ya ya. Babi wala napsa mikuwa Chico Production. Olobi nini kasi. Uwa misana bata mikite mama wa. Uwa nina kusunga. Olobi nini te kusa na mama. Merci maman. Maman, toujours continuer sur ce nom, tout nom et tout nom. Vous avez un bon travail, vous avez un bon travail. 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 Ba porte ba fenêtre e boya mi balé e mi balé avanda ke papa leki na bango e mi sat wana za ipa pasteur mo wazo ka en charge 4e pasi pa ba camarade nae 5e 6e to za na bango ba o batikeli ya ya nini ba kende pa mama leki mama mwana za ajini aza na 21 ans mwana na 4e ya 5e 5e nae wo mm. Merci bande ko balandine miko na psa chiko police mo mama biso tokosi na kajanda kuna e mino moni moni nda kuna e na bi misu su banda to continuer li solo na biso
bande ko balandi na mikono mso shiko production fo na so papa shiko moi na oto ko tanda ka mama en biso ni olandi ni mo bomoni kaga mama soza mama vef akofila mobile ni mo bolandi ni mo bomona mama wi otera makala bezela ngano ni solo nako po bike osala na bilanga tozai ko sala bilanga le tozai na papa siko na sala soute na goma so makala me makala na somba kana zamba bimaka 4h na zonga ba 20h le muso 19h na zongi na komi na ndako na somo na zamba ni somo na zamba kote ba ferme zamba musika vraiment so bolongwe awa 5h boke koma kula le muso 11h so bolongwe 4h boko koma ba 10h boko kina makolo boko kina kana makolo ah boso yini na moto kaso boko kina na moto kuna so par exemple sombi 5 kuna to somba kango ce qui 25 000, ce qui est moto, 5 000. Donc, vous avez le côté de vous, vous avez le côté de vous, vous avez le côté de vous. Merci, maman. Vous avez le côté de vous, vous avez le côté de vous. Et vous avez le côté de vous. Vous avez le côté de vous, vous avez le côté de vous, vous avez le côté de vous. Vous avez le côté de vous. Vous avez le côté de vous, vous avez le côté de vous. Vous avez dita non ni solo non mama to solo nanu hein na bayo bala na so mi kwa shiko production beta na bon non ni solo obi boko na ni ko ba ndo sa oje na susia papa beta non ni solo kwani na mesana gina papa azwanga na age moko ya muke bayana nga balingali bala wante mbala zaki mukolo nga bongala sepela gina mukolo ko bala mike babwa kisakara bango basi yaona kangamaka na papa wana pardon obi poningana papa ninga kona ajam ki ajiniti comme mbula boni papa aza ki mwana ya 59 ngai moko na za mwana ya 64 bo bango bamona ke papa za mukolo nga za mwana mke menga na linaka papa makasi papa palinanga makasi toboti pe bana ya basi na mibali na kimya nyoso bon kuswana te nini te ata ndeto za boibara batatu la batika liko mono place mama bobundeli na papa te bana mususu bolobinga pe na bando beta mwasi na ngate a partir ya wana susi wana ndenge ilia kinga ilienga ilienga ayi kubungisa nga siko makanisi na mutu liboko na likolo e zaiko ko sala te de bana baboya ki mwana kota suna zama na sabi la ngiza te mena souffrance e luka kolie za te ndi yango na degree ka malemi malemi ko sala bakudeme ndi na zwaki 12500 yango nakota kana ngozamba. Merci bande ko balandi na mikono mso shiko po so mama biso awa me ko beze biso histoire na ina mobile na ende bando meme na babonyonga na bango mama belaki mana da bengi AVC ikolo asusia mobile mobile atikala ko betete ton suko papa yo kufa mama isala ko ndini ton ki biso so papa kufa kana misu na o bioza ngai kufa kana misu na ngai maboko na ngamoko akufi boye a domoli biblia pesi mwana ya mibale alobi na zani atikeli bino lokote tikeli bino mbongo te lokote me atikeli bino ka biblia akufa kana nda kubino hospitali kufaka to ko to hospitali to bimi to ko na nda ku na nda ku nda ko kufina na nda ku asala ko mbi to mapira kai ayo ko kufa wan pote ko bise ko mende mwa asala ka de mwa ayo ko kufa après de mwa ayo ko kufa maladi ebandaka kalebili ya bili ya bili ya bili tangu bayo opereye après 2 mois ayeko kufa ndenga kufa ka après 2 mois wana ndenge tokundaka ye ngamoko na maboko nanga akufa na maboko nanga na bingi ba papa kuluto ho papa landa bay bayaka batinda ka bana basi ebembe baketia na morte tulelage ebembe na bumbu kote yaya na bango ya mobali mama sukonde papa tiki na bana vuti ba msusu batangi mwana moko kaka tangaki ya mobali atangaki tango ya bandeko tanga zalaki na GD ayakota na G3 papa yiko kufa maya continue ezate banda wana atanga katepe avanda kabomu na mwana moko atanga ba musu batanga na musu batanga te musuka na bakasi mususu wa salaki kutir alongwa ki talaka biloko ya mkemi kembongo ezate boyene boy talaka mtakosunga zate ope mususu ya mwasi kutir kaka yepe katani na katikati ninazobunda na kaka na oya suka azana 6e primaire ndiwa nazobunda na naye ngamoko batanga na bangoti ndako futa kombi afuta ka 10000 10000 francs 5 dollars commerce unize ya kombi akala no somba ya kombi 12500 12500 ba 8 dollars mama
Ce qu'on doit être à Makala 12 500, oui, dollars. On a intérêt à combien? Ce qui monte à Tegelibino Makala, Tegelibino bien, au Koko Yagolanda, moi 5 000. Ce qui va monter à Tegelibino, 5 000, 5 dollars divisé par 2. Au Koko, c'est moi 5 000. Ce qui peut monter à Tegelibino, je vais me faire 3 500. Mais ça, c'est pas si ça. Maman, c'est tout ça, non? On veut foutre un dac au yo. Combien? 10 000, nana, 5 dollars. Nan, so mama kala ya 8 dollars. Na kolia, nan daku. Eh? Kanambongo wanaka. Par jour, te mama kala combien kasi? Eh, par jour, na teka kaka, soki na kena sombi, na ye na kangi, na teki na sisi. Soki na zi 5 000, na zi 500, na tiena karti. 4 500, bale lobi na koti lisusu. So qui n'a pas mis mon bon ouan, moi 15 000 ouan à la foot, 10 000 à foot indap, 5 000 de débrouiller carbone. Merci maman. Bon, bah, voilà, nous sommes amis avec la production. Bah, voilà, nous sommes en Kosunga, bah, t'as mis tes mamans. Ce qui va lundi, bah, Kosunga, on est en Nin Kassi. Kosunga, bah, pissingam bon, on a son bagata, des sacs à niveau à Zamba, son bilingue éponge, Kitty, la Wavandela, et Kosunga. Merci, je suis un peu plus grand. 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 Na koko le kateke na lo bambongo ebelete na bunzambe penza okosunganga na desak mona zo lo ba okosunganga e na zanga moko vevite ba vevite zebile bosunga pe bato ebele ngana ko le kila bino teke na ete te ba bato na nzambe nzamba linga ka ordre ngai ndenge mo moninga bo nzali mama mutambu zi adjoint na fe pa ko nzambe malamu. Alleluia, amen mama na ngai. Merci na pe na mona fe pa ko na mona di na bala. Merci mama. Si vous avez un papa, vous papa kufa un papa qui a yo moko qui a moko papa qui a yo pasi qui kutana na papa qui a bana papa qui a un papa na kolia un papa qui a un papa qui pasi un papa qui pasi un papa qui a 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 un talaka kambongo ya mikolo yo moko oliango ka mokolo moko lobi fobi ba lisusu kaya trero kende kusombo lisusu po ya koteka bana balia ilo kizo pesa nga pasi ya mwana soye gina zi par exemple le fond ya desak na koza la bie nasombo makala nangai na chena ndaku na zo teka soye sili na koti na kesomba mususu ta musu na kubika na kulia na kubika na kulia po soye gina teki desak wana e koko pesa mwambongo moko ezake na tongo na le na poko na le neti boy na tongo tangu susu na, na priva kabana mwa ibadi zate na zilika poko wa balika mbala moko uzo mwona po ngai mwende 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 ngabo na zaka mwene yaya tanzo te sila soko iba kingai umona nga lelo bendo zolo bana pasi na mutemu zo te sila epe si pasi mama pesa nga pasi mama pesa nga pasi tanga lobi mungu tapuva bana bana tongo bali yate akainga mbongo wana baliaka na poko mbamo mbala lela epesi pasi pe mawa pande kubalanzi na mikono na bisa shiko production ni misu na bisa ya sofa no fami minu bayubo misa na kusunga tala mama kufela mbali mama mbala sike na bana wichi fama mbali bazwa ndambu watike lele charge ya stank mama zo sufrir mama teka kutu makala nyosa ateka asakite masomba ndambu pokaka afaka mbongo wali mama futa nda ko 5 dollars mama so baza commerce ya fond ya 8 dollars donc et je peux ça passe mino bayonza masimba mitie mapona ko sunga so bo sunga mama veve oyo lipambo ina andukanza makopambola yo susu nzamba ko tikate akopambola babozwi nayo akopambola misala nayo akopambola fai nayo eh bino bayo misala ko sunga emisho na biso ya sofo no famille. Bosunga mama oyo nzama kotika binote mama zo souffrir mama penya zo souffrir mama zo singa ni sungi mama
le bana su kezani na mikono msa shiro production poto sukanga na okasi ngalobi nzambe langa apambula bino bokoba na kosala bongo nzambe papa mula bino le bana nga esuka. Merci le basuka mama bezan nzamba pambola nzamba pambola yo mtuzo likan sokosunga bato ba soufri na mboka na biso Congo nzamba mona yo a barso soufri bele nzamba pambola ba mimi Cardozo a pambola pasteur Akilas monto na nzamba toni sama na nguya so simika ilamba nae mba moka nguye la ekambio nzamba mona yo sike zwemio nzamba pambola tantini Suzanne mamel lengi wale ki ngomba fresh na gu wale ki miel ne lengi mama lo poso pete lo poso lisse kwele ka bleba eh? Nzamba mona yo mamile bundes tala kaka eh? Etuwal eloko za kalikolo ndenge ngelaka umela mama timba motema ya papa José na linga otongo nzamba pambola otanti Suzanne mama kabata la te mama buopia. Merci tantine Suzanne, nous qui colle dans notre télé, pas président de président chez coproduction, nous qui colle dans une scène de bien web. Namola n'a pas tout bakabaka, l'équipe pardon. Où me la n'a tantine Suzanne? Nous avons mon ayo, ma mémé Cardozo, moi sa taille. Y'a pas MC, y'a pas Amy, y'a pas Chico. Bye. Tout mon anime que j'ai dit qu'on y a bayo. Et le ko et le ki motuya, kosunga baninga na mokili ezateo. Kosunga baninga, izala ka et le ko malam. Le ko la fondation, ya papa chiko, nzambe ya pambo la bino. Bokon passe kosunga baninga, mosusu kati nan pasi. Yangonde motuya yi Soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye Lokola papa shiko ako kanisa baye bazanga Tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Sera bino fondation chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya ko bakaka kobanza mbe ya kopambola bino papa chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te Bona ko sala malamu zambi ya ko kanisela yo Ezana batom suselo na sina moyi Lokola zana mbongo lokola zana nyoso na sina mokila koma konyoko la bako bazanga Kiti moko tema jona na balon fanda na mabele na chasse Na bata wa sana mabene na tanisa ki nilo nga kumo chango na kata ya ya etanjele ya basani nilo na komi nzamba bate la ye papa shiko abate la pepa majo ni ba onyo so eza bako enyo so ba onyo so fona sa papa shiko ikiti otike la mesa papa shiko zambe ya kopambolo yo François Papa Chico, il y a carton, il y a tomate. Mana fomolaka. Mana fomolaka. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Yosolanga.
merci papa. Nini. Maman lobi alinga ko lia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico ake olia soso da nzambe apambola. Amen. Merci maman. Merci. Papa, ya bana ebele, papa Chico, papa Chico, papa Chico, fondation papa Chico. À Dieu soit la gloire, Zambéranga, Pessa et Maëlle, Bakissa, intelligence et sagesse, Pona Kokamba, Banana Yoé, Na vision yo Pessi et Kolonanga. La fondation Pessier, oh oh,
pesa ye maele ya kokamba bango e bakisela ye mikolo awa na se na moyi bakisela ye mikolo na se na moyi naloba normalement pour na batu nyosu nenga nduza boyi nani o na mboka na biso aibite ke nzale zali aibite ke to vivre na nzala bon to bala to bota mali singa na seka mobutu si lelo na tikala wa mwana ngaba histoire oyo na banzela ti ah po passe za ka lelo te passe bane bala bom bom mobutu si lelo bon mutu lo wa mutu oyo papa o shiko fonda ya production a zwili kanisi po bata ba o ba sala ba mboka mikili ba mindele ba nani ba ko abso mawa ndeto viva kana nzala na biso ana kwa makongo mtu wa za viva kwa kota wa mindili aza ba makanti watu so kutu wakina mbonge beli so wakina mbonge beli akosa ba makanti wa mineni alokola azwi kazonima ya kopesa batu nyanu ata mjikati ila poto poto odo ole kala nzela nga la pasaje mersi na zwi kopelo nga poto poto sere mea satisfe na kiei na ngayi ya kona kolo bako na papa oge adie so la gloire ndenge ba kume bila mbola binu ele kona wawasa na uya kolo baya mwesi ok c'est ça dans notre église Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fiche que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, toi aider les Koshiko pour une initiative à Sali pour aider Bana Orphelin dans la Mboka, dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, il va bien. Ils ont un peu. Pour les autres, vraiment, je suis une image, je suis aider Bana Orphelin en tout cas. Surtout, tu as une situation Mboka, Orphelin, Bachek, Gévazé, Bélé, tout ça. Donc, initiative, oui. En tout cas, ils ont vraiment mal à mon Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tamboura. Je sais que je soutiens à eux. Je ne peux citer, je ne peux nous pousser, je ne peux nous soutenir. J'ai vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise Tamboura bien, pour mon félin, pour mon dépôt de la Congo, pas au moins Lipa, pas au moins place à Kotanga, pas au moins place à Koulala. En tout cas, je ne peux pas citer Chico Production. Azon zo pina makambo serie abuni so makambo yo no pesa en euro no te na zo bonjo na bulu manzambe pesa en euro no eza avantage pour na bana ko tiki na Afrique nzama pa mara bi c'est bien pour nous mbote na kombo na Yesu Kristo tout ça va bien puis tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi pour na kuya kutia boko na ikalisun de bazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana oyo ba kufi la baboti bana oyo badaki abandonné na ri mais na zela yandeko oyo mukia zali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na deni alors yanguzo ko singa vraiment na batu nyosu tu bana na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akokite kosala mosala wana biso moto monaka nde toza na bafamille tamosuna koza na bana mibale misato mais okomona ke mbongo tozozwa meza vraiment insuffisant mais na zela ndeko aza kozana na bonne foi malgré ke oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais apense
na bande koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tuzo kosenga pe tuzo sala appel na mutu musotu kwa kokumuna na 1 franc 1 dollar kwa kokumuna na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe akotouche yo akotia na motema donc kosenga vraiment que bah aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino a mona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc li bondeli na ye toka mukolo na yo na ndenge leki malamu sera bi ke ezali porte oyo biso tofungoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakopambola biso akopambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na yesu kristo kosabone na yo esala biso bien kosabone na yo eza kobakisa 1 franc po ba orphelin Malia Talipa.